Nzambe azopesa yo bana. Nzambe azopesa yo bana. Yo mutu ozoluka mwana, ozoluka bana. Nzambe azopesa yo bana ya mayele. Oza stérile te, okobota. Okobota bana ya mayele pe bana ya kitoko, bana ya respect. Okobota, oza kisita te, okobota. Message oyo ezali pona bato o bazoluka kobota. Pona kobato bazoluka bana. Yo mutokwe na kati ya message oyo. Ezali message ya Nzambe pona yo. Nazali messagère, naza servant de Dieu, naza prophétesse clairvoyante de l'Éternel. Ezali message oyo Nzambe alobi na pesa yo lokola ange ya Nzambe. Oza stérile te, ozobota pe okobota. Banda obala, mwana zoya te, omeli bakisi, osali de façon tout, pozwa zemi ezoya te. Message oyo ezali pona yo, euti epai ya Yesu Masiya, euti epai ya Nzambe ye moko. Nzambe alobi na yebisa yo, ozobota pe okobota. Bana wana bakozala bana ya mayele, bakozala spirituel pe bakozala basali ya Nzambe. Bakozala spirituel pe bakozala bana ya Nzambe. Soko kwe na kati ya message oyo ezali pona yo. Partagez vidéo oyo, aimez pe abonne-toi. Follow me. Nzambe azoki no pesa obana. Oyo ezali message pona yo. Bafingaki yo kisita. Basalaki barenye na butu po yo bota te. Bakaraki mabota na yo. Nzambe alobi esi abundi pona yo. Tango na oyo ya kobota ekoki. Bango bakanisaki bakangaki mabota na yo. Mais ezaki ngonga ya Nzambe te. Ezaki ta ya Nzambe te. Nzambe alobi na yebisa yo azopesa yo bana. Yamba bana wana na kombo na Yesu Kristo. Soki message oyo ezali pona yo, soki message oyo tout yo, aimez, partagez, abonne-toi. Message oyo ezali pona yo. Oleli mingi na kati ya ndaku. Omeli bakisi oluki ba docteur. Osali de façon tout pour recevoir. Ozwa bana te, tala bana na bango yoyo. Nzamba pesi yo bango. Nazali ange de l'Éternel. Nazali prophétesse de l'Éternel. Soki message oyo ezali pona yo, yamba bana na kombo na Yesu Masiya. Yamba bana na kombo na Yesu Masiya. Yamba bana na kombo na Yesu Masiya. Bana oyo kobota, bazali bana ya mayele. Bana oyo Nzamba apesi yo, baza basali ya Nzambe. Nzambe apesi yo bana. Prépare-toi ozokende kobota. Bana oyo ozokende kobota, bazali bana ya Nzambe. Bazali ba ange ya Nzambe oyo Nzambe azali na mission ya kosala bango na kati na mokili. Bana wana Nzambe akoutilize bango puissamment. Baza ba pasteur, ba prophète, ba chantre, ba prophétesse. Okobota bana, yo muto zolela na hôpital. Yo muto sala de façon tout pour zo mozo kokate. Message oyo ezali pona yo. Je suis l'ange de l'Éternel, je suis prophétesse de l'Éternel, je suis prophétesse clairvoyante de l'Éternel. Yama bana oyo na kombo na Yesu Kristo. Prépare-toi bakobenga yo mama mapasa. Okobota bana ya mibali pe bana ya basi. Bana wana ezali bana bauti epai ya Nzambe. Soki okoyi na kati ya video oyo ezali message pona yo. Yama bana na kombo na Yesu Kristo. Yama bana na kombo na Yesu Masiya. Soki ozali d'accord, komelanga j'accepte. Prépare-toi ozokende kobota. Message oyo ezali pona mwasi nyonso tu azoluka bana. Obeli bakisi osali de façon tout pour recevoir. Bana bazoya te. Nzambe apesi yo bana. Soki okoyi na kati ya video oyo ezali message pona yo. Soki message oyo ezali pona yo, partagez, tia j'aime, puis commentez, j'accepte le message. J'accepte les enfants. Je reçois les enfants. Dans le nom de Jésus-Christ. Abonne-toi, abonne-toi. Partagez, partagez, partagez. Message oyo ezali pona basi mingi baza na posa ya kobota. Je suis l'ange de l'Éternel. Je suis la servante de Dieu. Soko kwe na message oyo ezali pona yo. Yo mutozo luka bana, bonne nouvelle. Nzambe apesi yo bana ya mayele. Bana wana baza basali ya Nzambe. Bana wana bakoza ba prophète, bakoza ba pasteur, bakoza la ba apôtre, bakoza musala ya Nzambe na mokili. Bana wana bakoza bana mayele o bakoningisa mokili. Bakoyela ba Nzambe ya ba adoration, bako prophétiser, bakobona pe bakosala ba miracle na mokili.
nzambe apesi yo bana batela bana wana yo muto kwena video oyo ozoluka bana bozolela yo na mobali no boza na kimia te bozolela bana soko kwena message oyo ezali mpona yo Yesu Masiya apesi yo bana Yesu Masiya apesi yo bana bana ya mayele o bauti epe tata nzambe zwa bana wana na kombo na Yesu Masiya komana ndimi message je reçois partagez abonne-toi follow me parce que nzambe amopesa ba message awa pe ba message ne ko bana ko pambola bino komelanga na commentaire na ndimi bana j'accepte les enfants komelanga na commentaire j'attire les enfants dans le nom de Yesu Masiya dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth je suis la prophétesse clairvoyante de l'Éternel nena message au pona yo bana wana bakomemelo bonheur bakomemelo richesse bakomemelo kimia na foyer na yo na mobali na yo nzambe akoutilize banana bakozala lokola protection na kati ya ndaku yamba message oyo soki ezali ya yo ozoluka bana nazomona mwana mwasi moko azokende kobota mapasa nzambe apesi ye mapasa ya mibale nzambe apesi ye mapasa ya mibale nzambe alobi naloba na yo batela bana wana eza kaka bana te tokobota okobakisa bana mosusu me nzambe apesi yo nanu bana na mibale ya mapasa bazali baange ya nzambe nazomona lisusu mwana mwasi moko azali kolela ye na mobali ne bazokana te na famille ne bazofinga ye kisita bazobaki abotaka te nzambe azopesa yo mwana moko ya mwasi mpe nazomona bana mosusu bakoya na nsima ozokende kobota bana ya basi mapasa ya basi okende kobota mpe bana mosusu ya mibali yama message oyo soki ezali ya yo na kombo na Yesu Kristo aimez, partagez comment je reçois et j'accepte le message dans le nom de Yesu Masiya j'accepte le message dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth partagez abonne-toi aimez dans le nom de Jésus-Christ eza hasard toko na kati ya message oyo parce que nzambe alinga pesa yo bana nzambe si apesi yo bana na molimo etikali bana na base manifesti na bonzoto tika te kimia na nzambe eza na kati ya libala na yo eza na kati ya relation na yo eza na kati ya bana na yo nzambe akobatela bana wana na ekole bana nzambe apesi yo bakoyede baninga mosusu bakoinfluence mokili na kosala nzambe tika te Yesu Masiya apambola bino na kombo na Yesu Masiya bana wana bakoyeba na makasi na mokili dès la naissance na bango bakoya na succès bakoya na richesse bakoya na mbongo bana wana bakolongola na souffrance bakolongola pasi sokozwi zemi kolongola zemi te kolongola mwana wana te mpo mwana wana akosekisa yo mwana wana akopesa yo kimia bakoyeba na mokili mobimba mwana wana akosala makambo ya minene na mokili nzambe akoutilize na mokili akosala bamiracle akobikisa baningane mpe akomema baningane na kobanga nzambe mpe na bonzambe yamba message soki ezali ya yo yamba bana bauti epai ya nkolo na kombo na Yesu Kristo de Nazareth bakoza baclairvoyant na baclairvoyante nzambe apesi yo bango soko olingi message oyo ekoma na vie na yo partage video aimez ntango oza oaime video eza kolakisa ete ozali d'accord aimez video ezali signe ya koaccepte message ya nzambe na vie na yo loba je reçois na pangusi me misu na kombo na Yesu Masiya tika te message oyo ekonsole mwasi nyonso oyo azoluka bana tika te message oyo ekonsole yo na milelo ozalaki nango epesa yo esengo saute soko kwena message oyo saute sepela bina parce que nzambe arépondre yo mutu nyonso tout akokola kati ya video kaka mutu azali destiné ya korecevoir baprophète bapaster na libumu na ye tika te Yesu Masiya apambolo partager merci au nom de Jésus-Christ amen.